Saint-Figaro, molobeli na bino, lelo sur Zaire TV. Lelo na plateau na biso, to yambi elongi obino boyebi, obino bomonaka, Papa Jean-Marie. Bonjour, maloba mboka na bino. Bonjour Papa Jean-Marie. Bonjour Papa Figaro. Lelo na yambi yo awa po mitune leke beli. Ya solo. Tout le monde a chaque jour na YouTube, na ba channel surtout Papa Jean-Marie sur le cirque Mbangiste, sur Simon Kimbango. Les loba ninga nanga ba bisinga te mona Papa Jean-Marie tune la biso mituna mituna biso ezalebo Papa Jean-Marie e belé ba congolais ba yebi Papa Simon Kimbango kaka na kombo lelo yebisa biso lelo Papa Simon Kimbango azali nani abimela wapi. Vraiment merci bande kombo tenano lo sap ndenge ngana lo bakana lingala na biso donc na pourquoi yo bofanda liboso ya la télévision na bino boyoka moi explication muke ekoyute pa na ngai parce que nazali vraiment détenteur ya di solo nyonso te ya Papa Simon Kimbango parce que asalaki makambo tellement belé ok ba noir mingi bayebi yango te alors ba dossier mingi ezali na ipal ba bindel ba belge ba anglais ba archive bazana ba archive tellement ebele yango wana lelo na sepeli na question na yo ndenge omona bomona nga na télévision et puis bato balingaka vraiment bayeba Simon Kimbango azali nani. Alors pona banda c'est-à-dire problème ya Simon Kimbango za tellement monene bato mingi bazwa bayaka na ba version na bango oya koya na version na ye za mvulunzi oya koya na version na ye za prophète oya koya na version na ye za nzambe tout ça mais Simon Kimbango azali muto yo aye ko libérer peuple noir en général en particulier biso peuple congolais. Yango moni abanda ki liboso d'abord il faut que banda na religion parce que religion de est colonisé biso religion de tie biso na pasi alors tango yé na niveau ya religion il faut s'adapter na makambo ya yé kokuta akokaki ko imposer te parce que azali qu'une simple personne paysan OK azalaki vraiment na force mon côté azana mbongo te parce que à l'époque wana soko zana mbongo te okoki ko créer eloko te nde batuna ki ya lobi mais yo ningi ko sala ni ngomba est-ce que mbongo yo zana ngo wapi alobaki mbongo na ngai batu na ngai nyonso oyo. Alors pona ko kendo profondeur na question na ndenge na comprendre ngo Papa Simon Kimbango azali libérateur. Il y a peuple noir. Merci Papa Jean-Marie. Après c'est biso yano. Na kota biso mo mukie. Po bandeko mingi nazo tuna libanda afana yepa na yo babisinga yi Simon Kimbango azali nzambe. Ya biso bato moindo. Yoko yano langa boni. Voilà, question on ezali très bien. C'est-à-dire que ils ont dépendre na foi ya moto na moto. Ce que monique même ngana ko benga nzambe pona ni soki na monique yozo pesanga ba force moko boye tout ça na ko benga nzambe ezali vraiment eloko yo tokoki ko benga tokoki eza on dirait mot commun ya mutu nyonso azana puissance pona ngai nazo pesa ni avina ya Papa Jean-Marie donc ezali po tango soko tali na ba histoire okomona ke ba égyptien bazaki na ba nzambe belé oui ozomona c'est-à-dire ezalaki kinzambe ngo ezalaki po na force muto azana ngo pouvoir kwa azana ngo ilekio yanga nga siko nazo dépendre na ye yango na bengi ye nzambe mais ba mindele ba benga ye prophète parce que kombo ya prophète eutinde na ba mindele euti na biso te ozomona mais ye moko na langue na biso alobaki ye azali tout moi motindami ya motindami autrement dit en français prophète voilà te prophète était envoyé voilà OK oh prophète mo lobeli
sikoyo prophète n'a envoyé sa différence na ndenge nini parce que prophète azali moto aza ko prophétiser kaka le lobby OK ke likambo boye ko salima boye mais envoyé azali moto yo aza messager c'est-à-dire aza ko recevoir message na epana nzambe aza ko yebisa bino bosala boye ne bokokoma boye tozwa par exemple neti Moïse abanda azalaki envoyé ya nzambe ozomona azozwa message ali azoyebisa na bato tosala bana Israël tosala poto komabo. Merci papa Jean-Marie. Na la recherche na namona ki papa Simon Kimbangu alobi moto moindo akokoma mondele ilo ni bomba mina kati wana. Voilà. Donc likamwana eza vraiment moi makasi mingi parce que yango tozana ba problème nango ti lelo omona ba congolais baza ko accuser mingi ba kimangiste bazalaka pona pouvoir oyo azali président bango ba soutenaka ye baye baratina te c'est parce que papa Simon Kimbangu alobaka moto mwindo akokoma mundele akokoma moto mwindo c'est-à-dire biso bato mwindo surtout biso ba jeune toyebi souffrance ezalaka te à l'époque que yo bimisa mutu que ngai na ye ko libérer mutu mwindo ndeko nanga na éviter il faut nzambe azala na yo pour vivre. Alors à l'époque wana ezalaki vraiment pour na ko démontrer ba mindele que on va diriger notre pays ou bien notre continent biso moko. Yango alobaki ke na place bino bozali bato mwindo baobanda kosala na place wana yango monaka respect ya bakimangiste ezalaka mingi na motu nyonso oyo aza mokonzi barespectaka ye mpona nini mpona parti ya langage wana motu mwindo akosala vraiment mpo yo koma meme nini chef ya bureau de ezalaki simple te parce que à l'époque wana bato bamonaki ba souffrance wana na loba papa Diangenda azaki premier secrétaire moko ya mwana na azaki premier secrétaire ya gouverneur ya ville ya Kinshasa motu mwindo premier secrétaire ya motu mwindo. Alors na place wana bato mosusu wabi neti bandeko mosusu na solo ya bango mingi ebisaka bango ke omoni makambo Simon Kimbangu to luka to tia yango place moko to luka te to wela na on dirait que biso nde to yebite to luka nde to créer yango to tia place moko pour te comprendre pour Simon Kimbangu asalaki makambo minene ya minene ba mindele ba monaki yango moni pour mundele azwa yo mutu mwindo à l'époque bande wonanga ezalaki jete azwa yo mutu mwindo alobana oke yo sa prophète ezalaki facile papa nazonga sima mokie mpona moi éclaircissement place wana na terme papa Simon Kimbangu alobaki motu mwindo kokoma mondele eza mpona éducation topo na tango wana tozaki vraiment éduqué te batokotanga tozwa misala ba bureau yango nde pesa biso tokoma mindele na façon wana to na façon moko spirituelle. Bon omoni ndenge na omona na Cape Town ozomona ba sud africain neti yo bobenga ngo bakala tu banini balingaka mingi kosala kaka bazala on dirait bana ya musala ya bamindele ozomona sikoyo ezali on dirait koyebisa mundele wana ke omoni mwana musala baluka boy moko mosusu akwa engagé yo. Okay. Donc omoni ke ekosuwa mundele po amona ke mwana moto ya musala wana engagé ye amona ngo de passe lelo ezosalema toza ko engagé ba mindele na Congo na Afrique ozomona mais ezalaki nango vraiment spirituel teke ou bien ezalaki nango teke po échanger ezalaki teke problème moko spirituel non parce que mundele aleki congolais na nini africain noir aleki mutu mwindo na spiritualité te. Ça c'est vrai. Donc ezalaki spirituel te ezalaki pona koyebisa ye ke un jour okomona biso
tokokoma neti bino. Merci mingi pour l'éclaircissement wana. Mosusu na tona question boy. So natali jeunesse na biso ya lelo, surtout biso bato tozali bande ya mboka na biso Congo. C'est comme si histoire ya Kimbangiste, histoire ya papa Simon Kimbangu eza kosila, ezo kende malembe. Pona yo, conseil ko pesa biso bato particulièrement biso ba congolais. Pona histoire ya munene o eleka na mboka na biso. Pona papa Simon Kimbangu. Donc vraiment question est bien parce que par conseil est mingi na plan wana. C'est vrai biso tozo kanisa ke histoire ya papa Simon Kimbangu eza kosila. Au contraire. Na oye biso boye. Tant biso to botamaki. Donc ba papa na biso bazali ba Kimbangiste déjà. Alors bazo surveiller bana libanda tant bozo sakana. Ce que tangi kombo ya Kimbangu baye bakangi ba famille no mobimba batini bango relégation. Omona batu bakoki koyana ba mbunda baye na mbunda ndenge biso no tozali boye ali ba bandi obeta mbunda po bayebi ke ba Kimbangiste babina kate. Alors bazwi mbunda babeti babeta ko kaka bizarrement ndenge wana. Sikoyo soki obini te balobi oza Kimbangiste. Bake bakangi na famille na yo batindi bango relégation wana ezali na ndenge nini. C'est-à-dire mingi babando kanga ba Congo. Soki bakangi yo awa na Afrique du Sud batindi yo peut-être na Zimbabwe. Na Zimbabwe na village. Na village wana place où bayebi ke ba lion ba nyama mabe bazali. On va sceller cette histoire. Donc il faut pas effacer le kamwana. Alors tant ba kotinda bino kuna batindi bino po ba beaucoup fa po bobikate. Aminanga. Auti que son âme repose en paix. Auti ko kufa na ba corona o kaka na États-Unis. Ami wana botama na nini moi ba bateau ya kala na Kobe bateau ba Kobe papa na mama na Sia donc mulunge po bazotinda bango relégation. Ozomwa batindi ye sikoyi mama na bango azaki na zemi abota ye na pekata ko wana. Ozomona alors ami wana tanga loba nazakutu na ba témoignage ne wana tanga zoloba vraiment ça qui n'est pas si tant akufaki. Ozomona ke tant bazo tinda bino ndenge wana et bakolinga te batinda bino place moko et surtout bakoki kotinda yo Kimbangiste te oyo ndimi Simon Kimbangu batinda yo na prison oyo Simon Kimbangu azali. Donc bakoki otinda kuna te. Et puis à l'époque wana ezalaki ndenge nini bakozwa bino neti ndenge tozali ya famille batie bino mulongo. Plus de 150,000 familles bakufa pona likambo ya Simon Kimbangu. Alors bakotia bino liboso surtout na batete la kuna na batete la basala ki bango ndenge wana. Po batu bakanisaka ke Kimbangiste ezali kana bakongo na batete la bako bakufi ebele batia bango mulongo boye. Basala di bulu moko batia moto vumba tondisi bakoni kuna batia moto. Yo koki kondimake ngana za liboso na yo boye. Sikoyo alobi ondimi Kimbangu ngana be oui na ndimi Kimbangu. Ondimi kokufa pona Kimbangu ya na ndimi. Na ebite vraiment soki biso to koki koza na esprit wana ndimi te. Po bakoko na biso bazaki vraiment terrible. Alors bazuye babwaki ye na moto de yozo mona batuni yo mutu ya sima donc ondimi Kimbangu na ndimi babwaki pe yo wana ndeko nanga c'est pas facile na période ya lelo surtout biso ba congolais ondima likambo wana eza facile vraiment na sepeli mingi ezali pasi soki histoire tozongela yango tokomona ke eza ya ebele pe ya binene ya kolobela. Alors mutu na amsu ezali boye lelo soto komba Kimbangiste na sisa ki nini wana te parce que
nalingaki garder na motuna na yo parce que na sisi place wana te alors kanisa na histoire ndenge balingai baétouffe histoire wana ti sikoyo mokolo oyo nga na monaka garçon mwaza na Paris tobenganaka na ye mingi kutu azali natindelaka ba émission na nga mokolo na mona garçon wana azwi photo ya papa Simon Kimbangu na nini Champs-Élysées ati yango boye atomboli yango likolo nalobi non c'est pas possible parce que biso tozalaki bavictime ya eloko wana papa na biso kobeta ye bakoya bosoki baye bato bino bokumisa siko bamulele bakizenga banani olenga koy bato wana banyokola biso kote ya Kisangani osakana te baboma biso na niveau moko ya sa kizenga oyo kizenga akene kosala sécession na Kisangani osomona ba histoire wana bato mingi bayebi yango te alors kanisa na temps wana enseignement wana makambo ya Simon Kimbangu ebunga te mais sikoyo nde na bana mike bazotanga ngo na ba internet na ba YouTube banini donc c'est-à-dire que eza kokita te mais eza komata nde komata mpona bongisa makarisite ena loba boye moto na ngeza ti suba za su question na kati wana lelo soki totali malamu so tolobi ke papa Jean-Marie aza moto akimbangiste mingi baokanisa eloko loso baoba papa Jean-Marie aza mokongo eloko ya liboso na motu ya bato kimbangiste eza lokola olingolinga toza mokongo deuxième soki obi oza moto akimbangiste nakoloba ata 75% ya bato baloba deja oza moto akisi eloko nini esalaka bato tokanisa ata ngai mpe so nabike moto akimbangiste namona mai akamba mai wana ezalaka mystike eloko nini koyebisa biso na kati wana mpo tolongola mabe oyo tokanisaka mpona kimbangiste c'est-à-dire que histoire wana euti tellement musika ngai naza journaliste yo za journaliste oyebi ndenge nini bakreaka information ya bato soki balingi kodétruire yo motu toke bakokota bazwi bamakambo no babebisi réputation c'est-à-dire ntango Kimbangu abimaki basango nyonso na bakatholike baprotestant na baarmée lisali bazalaki na trouble moko osakana te ti ntango Kimbangu akufi bango bamonaki ke likambo esili alors bana na ye basere bana na ye bapombi bango basali bango balingi bapesa bango bavaleur nyonso mais bana wana babendani bakontinue eloko ozomona ndenge eye koyebana lelo oyo alors biloko wana nyonso o bato balobaka vraiment ngai naza kimbangiste na botama kimbangiste ngai nazali mutu ya tembe moko osakana te bakimbangiste mingi te epa nango okoya na blague te soki ke mabe ezalaka na kimbangiste mbele ngai nasala dévoile yango mais mabe oyo ezali kuna ezali bato baye kocréer baocréer force moko boye na kati ya famille na kati ya kimbangiste parce que na kimbangiste ezali na liturgie moko te secret ok pour comme pasteur il faut les kaboye basala yo soki banini babatisa yo soki ezali te ndeko na nga mutu moko te akoki koyebisa yo bato nyonso bakoma bapasteur na kimbangiste donc ezali bonne marche na yo batali yo lelo papa oyo etala ancienneté na ye boye na boye liboso ezalaki ancienneté après baye kokomisa ngo école basali école ya bapasteur lokola théologie tokomaki meme mpe na théologie mais ntango tokomi na théologie na lutendele mpo tosalaki vraiment école mobimba ya théologie na lutendele ezalaki vraiment kitoko bato baokende koapprendre kuna mais moto oyo ayaki kozala directrice na école wana azalaki mondele mwasi azalaki suissesse donc
tango aye au lieu que azwa ba enseignement ya papa Simon Kimbangu batia ngona ba livre ba enseigner ba pasteur na biso ye aye sikoyo na ba magie na ba biloko ya nini aye kokotisa ngo sikoyo azokotisa ngo muke na ba pasteur. Alors na moment wana nde sikoyo papa Diangenda tali asiliki alobi non bino boyaki awa bozali banganga ya Nzambe. Il faut bo se comporter comme Nzambe oyo bino boza kolanda. C'est-à-dire bo se comporter comme papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu azali na magité azalaki na eloko moko ya mabete asimbaki kisi te alata keto boye non ezalaki te. Alors bino bokoki ko se comporter ndenge wana te. Yango sikoyo papa Diangenda bomaka théologie wana. Ti lelo esalaka isote. Ozomona yango pona komona ke mai ya kamba po à l'époque wana ezalaki Diangenda moyibi. Simon Kimbangu po à l'époque ya kala ezalaki Simon Kimbangu ndoki ya bakongo. Ezalaki kandenge wana. Donc ba mema na pesa histoire moko tant bazo mema Simon Kimbangu na bato kolongwa Kinshasa ti po bako bazalaki soki bato etelemi place bwe bazuye bacheye na ba chaîne bakangi ba chaîne na sima na makolo alipoazo mpepe bafandisi na se nzete moko bwe. Donc na bamboka nyonso wana soki yo yiko senga lobi ba po balobi fu moko ya bakongo do ayoka kati ndoki moko boye de soki yo bi au sengi ba policier wana ndela bi naza na besoin na beta ndoki oyo ba bino esala ndenge yo lingi beta siko baye bakomi na mbandaka bakangi na mangi moko boye afandi mama moko aye webi nini lindalala oya mbila oye kauka wana moniza basende alobi atuni basonabi mukongo wango balobaka yeyo mukongo wango ye wana Simon Kimbangu boyo kaka abe yito yoka na sango mingi ndoki yango ye eske nakoki kobeta ndoki oyo alobi beta ye azwi lindalala wana na basende wana agrate yawa makile zobima agrate irisa makile zobima. Simon Kimbangu atali alobi ok mama okokufa te okomona ngai ti okomona ngai nde okokufa mpona nini oyo nazomona pasi ezali mpona yo. Ti mama wana ayaka komona Simon Kimbangu te amoni Diangenda. Tango amonaki Diangenda aye kosenga liwa lobi nazesu na posa ya kubika te nazesu na posa obibre te fona kufa. Elikaki mikolo te mama wana kufa. Tozoza mitune zo kokota se kokota. Papa moka toni alobi na tango tozonga azonga masima moke alobi na tango wana Simon Kimbangu bato ya catholique baolinga te protestant bazolinga te. Donc bitumba ya ba religion e bandaka déjà na ba 1900 bandeli wana pona Simon Kimbangu zake bon. C'est-à-dire ce que tali très bien. Bon nazwa vraiment tikela ngai tawana na meka ko expliquer bato parce que bato musu baza ba ignora tellement biso ba bato mwinde toza ba ignora moko osakana te. Omoni ba mindele ba yaka bokota na Afrique na ba 1800 et quelques. Alors tango ba yaka ba kotelaki na Banza Congo. O mona na Mbatakulu c'était Kulumbimbi. Na Kulumbimbi ndako oyo ya liboso église ya liboso batonga na Afrique noire. Nde ezali na Banza Congo na Kulumbimbi. Tango bayaka parce que bamindele banda kala wana basalaka déjà étude bayebaki déjà que mutu moko akoya na Afrique Afrique kuna bayebi Nzambe
alors batu wana il faut tokende koyeba nano exactement batu yango baza banani étudier population na biso étudier yango monaki ba Livingstone banani bayaki koluka Nzambe. Vous comprenez? Bayaki kaka ndenge wana te kotambola non bazalaki na but ya koya yango tango bayaki wana nde batalaki babia batu yango bayebi Nzambe parce que tango ya kala Nzambe abandaki akiti na mapata boye bato bazomona vraiment Nzambe bafukami bazoya na biloko bazotumba bambeka tout ça Nzambe afandi likolo boye bato nyonso baza kosenga ozosenga mpona famille na yo ozosenga na mboka na biso babandaki kobenga Nzambe wana yongenga na ndenge topoke mpongo naza topoke alors bokoya kosenga na famille na bino boza na besoin ya nini tout ça biloko ya nyonso bokosenga alors tango bango baye batali po Nzambe azali kaka moko o nyonso ozomona ba église wana Nzambe aza moko sikoyo tango baye batali balobi sikoyo bato tokoyela bango na système nini il faut baluka place nini po bango bazali bato oyo babotama na famille ya Satana alors monde oyo eza dirigé na bango même lelo président moko ya Afrique oki oloba te soki baminde balekisa ye balekisi tomona sala bina Alpha Condé lelo oyo talaka yo moko alors tango baye koimplante eloko moko tango bazwi histoire na biso ya Afrique lokoti histoire bayaki pamba te bayaki d'abord bazwaki histoire wana nyonso tango bafandisi yango baétudie basali yango ndenge nde baye kosala eloko babengi Bible po soki otali bakoko na biso ya kala bayebaki Bible te ozomona bakoko na biso bayebaka Bible te mais biso sikoyo tokomi oloba likambo ka il faut se référer na Bible nakata nano mukene sika wana natina no point mukete ozongela yango likambo ya Bible na tango ba Yesu bano bengo ba rulo obando kofongola matangi bakangi ya mwana bakomango tekeza la Bible yo contredire yango bien otokende kana nzela vraiment likambo ande na lukaka bato to sala débat vraiment parce que baza candidat liboso déjà pour le débat ezali histoire moko munene bandiko nanga ozomona c'est-à-dire oyo bobomo na barulo wana ezali makambo nyonso ezali ya bakoko na biso ya bakoko na biso bato basalaki na eloko wana mais tango race ya mundele eye kokuta biso na connaissance na biso nde sikoyo bayaki sikoyo baye kozwa yo kanisa même soko tangi na Bible ou bien na bato bakomanga makambo ya Nzambe okoya ko découvrir que tous les apôtres de Jésus au moto babengi Yesu apôtre na nyonso moko akufaki na maladie. C'est vrai. Bango nyonso babomaki bango. Bon, ngana nina na zone sur une question parce que yo moto tunanga ba question. Siko soki ngana bomi yo. Pour peut-être au salaka na Zaire TV na bomi yo. Est-ce que na kolinga ke mwana na yo asala Zaire TV? Na kolinga ke mwana na ayeba makambo yelika na Zaire TV? Indemnité. Na kolukani na effacer makambo na nyonso. C'est histoire kende. Siko yo yebisa ngai parce que ba apôtre ya Jésus ba omba komi na Bible wana oyo ba apôtre ya Jésus ba komi bazwaki yango wapi? Bazwa yango wapi? Ba komi quand on est vivant? Oui, ba apôtre ya Jésus ba komi ki tango ya Jésus. Batina ba roulo ba bomba na makala. Ba roulo ba bomba. Sikoyo tango bato wana babomi bango parce que ezalaki te ke yorobi mwana na ngai natiki eloko pabo héritage na biso bien malo yango wana garde yango te ebimeli na ndenge wana te
ebimeli na mutu oyo abomi yo. On comprend le place wana. C'est-à-dire que Bible ebimeli na bato oyo babomaki bayekoli ya kolo Yesu. Est-ce que vous allez vraiment sûr bakoki corrélater exactement makambo bakutaki na balini wana? Je ne crois pas. Balandi na biso ya Zaire TV. Toza na point moko sensible lelo ya Bible, ya ba rouleau, ya ba portrait, c'est moi qui mbango. En tout cas, yo zota la biso lelo, toza na besoin na yo, ya ka sur plateau na biso ya Zaire TV, to débattre le cambo ya Bible oyo. Nga na za chrétien, ya za papa ya kimbangiste. Believe na ngai na yeza ndenge moko te. Alors si je crois que la Bible existe, ya zo ndema ngote, toza na besoin na yo zota la biso lelo. Rejoindre sur le plateau pour développer yango. Na lingi na corriger moi en place moko wana. Na kimbangiste balandaka Bible. So ba ni Bible za moyini mutakoma ki yango bombi vérité. Yango eloko na lingi na expliquer. Na kimbangiste batangaka Bible. Mais batangaka Bible yango pona nini? Donc eloko oyo eti lelo oyo bakimangiste mosusu bayebi yango te. Soki ngai na olobela yo, c'est parce qu'il a découvert na sali recherche pour nazalaki pembeni ya papa Diangenda. Maloba oyo papa Diangenda alobi na biso ke toko corriger Bible. Maintenant Bible lobi kolongola te kobakisa te. Voilà. Parce que papa Diangenda zali moto ya mokili. Ce qui a bien corrigé la Bible, na sali les sumu te na place wana. Justement, omoni yo lobi lisumu. Parce que oza ko croire, parce que croyance na yo motemoni ke Bible ezali livre saint. Oui. Ozomona. Yango sikoyo omoni ke na livre saint oyo sikoyo soki moto a corriger ngo asali lisumu. Mais ba musulman pe boloba na Coran na bango soko simbi osali lisumu. Et pour ezali croyance. Vous comprenez? Alors croyance ezali eloko moko oyo etinda kabatu de temps soto kokurba fana etinda imuna fanatisme. Alors yango eloko wana sala kabongo. Mais soki olandi pour le moment même quand na ba nene na YouTube ou bien na ba documentaire ou na Google wapi okoya ko découvrir ba makambo ebele. Osomona tango papa Diangenda banai kolobake ayebisa biso alobi moko musu bokoye ba date kolo Yesu abotamaki. Est-ce que kolo Yesu abotamaki vraiment le 25 décembre? Oui bi ke bato ebele bandimaka te. Yango moni na soki to kende musika na kolakisa yo stratégie nini papa Simon Kimbangu ayaka na ngona mokili. Ozomona. C'est-à-dire ayaka na stratégie moko andimi nano abatisa na protestant. Aye azui Bible. Aye bisi batuke bato bayeli biso mukanda oyo. Boko kanga bango lokuta na bango kaka na kati ya mukanda oyo. La nanga très bien place wana. Ezana maluba moko papa Diangenda alobi na biso. Alobi bakoko na biso bayeba kanzambe très bien. Mais bakoko na biso tango bayeba kanzambe bamoni bamundele bayeli bango liloba ya Nzambe. Mais bango bayeba kanzambe en personne. Ngai na yebi yo boye. Nazo yoka pe maluba na makambo nyonso. Mais mutu moko ayeli nga na cassette audio. Alobi yoka liloba ya Figaro. Owapi yoko considéré de plus. Yango monaki batiaki système ya esclavagisme, colonisation, kokata maboko kobeta kosala nini. Yango monaki oyo mwasi okimba vita. Oyo kaka ba français balobaka Jeanne d'Arc.
mais ezali copie copie ya Kipavita de biloko nyonso ozomona même architecture oyo ozomona na poto ezali architecture ya moto mwindo ça que moto mwindo comprendre vous comprenez alors histoire ya Bible ezali histoire ya biso bazwi maloba na yo Figaro bakei nango batali babi soki toyebisi bana na ye nyonso oyo ye atikelaki bana na ye ekozala bien te ale babandi sikoyo bakotisi yango na laboratoire ndenge nini tokokende mpa na bato wana tokoyebisa bango eloko oyo bango bayebi ndenge nini baoye mpa na bana na yo mpo bayebisa yo ke yo ozalaki mabe ou bien te ke makambo oyo olobaki ezalaki boye bachange ndenge nayebi so ke biso toza bajournaliste toyebi ndenge nini bakota labo mpona manipule motu ou bien kobebisa réputation ya motu donc eloko bango basali mpo bakomaki na mayele ya mabe wana avant biso bano tokomi na mayele mabe wana sikoyo mais bamindele bazalaka na yango ndakala we alors ntango bazwi maloba wana bake balambi yango baye nango opo kota na bokonzi ya likolo il faut la pauvre et pour ça la boye sambelaka tout le temps ye azosambela te parce que mundele azali na temps na ye afandi nye alobi likambo na ye akoti na contact na nzambe oyo ya ye ozomona mais biso tosalaka bongo te bakotinda biso bokomi kokende église kuna ozomona sikoyo ozongi na ndako ozongi ndenge wana contact nini oza nango na nzambe oyeba te yango eloko nga nazoloba ke bible wana papa Diangenda alobi tokokorige yango mpo ezali eloko na biso mais tokokorige yango quand ngai na yo te oyebi pourquoi ngai na yo tokorige bible te c'est parce que ngai na yo tozali colonisé mentalement physiquement toza na liberté sikoyo bana na biso oyo bakozala na liberté ya penser parce que yo lelo yo napesa exemple neti na camarade nanga moko asali thèse na université abandaki kosala nini théologie na Londres alors ntango asali thèse na ya nini ya université bapesi ye question ke eloko nini christianisme esala na kati ya Afrique ye azwi livre ya papa Diangenda akomaki mponga ayaki kosenga nga atangi ali azwi bamakambo kuna papa apesi yango na bamindele baprofesseur na basili batomoli refaire ozo comprendre parce que eloko abimisi babiloko moko ke christianisme ebomi Afrique c'est-à-dire étouffer ba africain ozomona okende na église olekisi temps ozongi sikoyo politique ezomatela bino toza iso na force te ya kodéfendre personnalité ya biso bato mwindo Papa Jean-Marie nayoki yo nakoloba balandi na biso ya Zaïre TV vie ya religion ezali avi ya moto avi ya Papa Jean-Marie eza avi na ngai te avi na ngai eza avi na yo te alors nde basango balobaka oza matoya koyoka ayoki botemba kobomba abombi ba question ezali ebele toza na appel na bino émission tosali yango uniquement pour nous ça bino ba pasteur bino ba bokwa na kindoki na nini émission na biso za polele ya ka to débattre ba sujet oyo eza sujet ya mokolo moko te ezali otonolobela yango chaque jour Papa Jean-Marie dans un souci pas na yo yebisanga nanu Papa Diangenda pardon Papa Simon Kimbango Zalaki abotaki bana na yatika ki bango na dit c'est entre guillemets
ndenge bamisu balobaka papa Simon Kimbangu Nzambe aboti bana na ye ba réincarnation ba Saint-Esprit ba Nzambe bana Nzambe molimo na yoka pe msusu ba comme tata mona pe molimo santo yoka mo na catholique eza nini eza copie ya catholique po batata mona pe molimo santo to ezali papa Simon Kimbangu molimo santo diangenda oyo peza ndenge nini mekano ko expliquer biso na place. Voilà, en tout cas place wana bande ko bola nanga très bien parce que makamosu tozo koma na sukate tozo kata parce que TVza de tellement ba question de TV mana makabele yango moni tozo kata c'est vrai papa Simon Kimbangu abotaki bana mais papa Simon Kimbangu abotaki na 1887 tango yeko koma na 1910 parce que camarade ya Simon Kimbangu moto alobaki yango ezalaki te ke bato mosusu po tozaza na ba témoignage mosusu awa ou bato bazalaki meme na Simon Kimbangu na prison alors tant na bimisa ba témoignage wana de bato bakamaki po naza détenteur ya ba na moi ba histoire mingi po na vivre na papa Diangenda. Alors papa Simon Kimbangu na 1910 ayebisi camarade na ye alobi na kobota malisusu na 1918 papa Simon Kimbangu akobota malisusu wana zaki na 1910 dans le baki yango abi akobota malisusu na 1918 donc 8 ans après. Alors na 1918 papa Diangenda abotami tango abotami papa Simon Kimbangu sikoyo après 3 ans bakangi papa Simon Kimbangu c'est-à-dire papa Simon Kimbangu atikaki Diangenda na 3 ans na 3 ans wana papa Simon Kimbangu aza na prison mais abandaki koya kotala famille na ye mwasi na ye na bana po mama mwilu mwasi ya Simon Kimbangu atikalaki na bana wana misatu moko kisolokele bazwaki ye azalaki déjà prisonnier c'est-à-dire bazwa ye na basango po ke balibaki moni bayebi kaka mwana ya liboso ye moto akozwa likambo ya tatane yango bazwaki ye liboso bazwi ye bakei na ye na boma bakotisi ye classe kuna ti baye kotala na moment wana batikali bana mibale na kati ya nkamba kuna na mboka na bango eza ngombe Kintsuka mais bango baya na mboka papa Simon Kimbangu aya na mboka wana comme esclave ayaka wana comme mboka na ye vumati ayaka de esclave histoire eza tellement mulai bon mama mwilu pe ayaka na mboka wana comme esclave ozomona histoire eza mulai kote wana tokende te. Alors tango mama mwilu atikali na bana tellement souffrance ezalaki parce que nini ba belge batongaka bandako ya camp ya mindele pembeni kuna po ba surveiller que nani akokontinue mosala ya Simon Kimbangu. Alors bayebisi na bato nyonso na mboka bokoki kopesa nini mama mwilu na bana ne mibale wana eloko te soki bamoni yo le même jour bakangi yo batindi yo na kisangani ou bien côté moko boye na likolo kuna place oyo okende kokufela donc banyokwamaki tellement papa Diangenda na Dialungana babane kolia meme mikuwa kozela bato bake kubwaka matiti na fulu bango bake koluka kopona bazwa mo eloko ya kolia bamikuwa ya makayabo baoya na ngwale batumbi yango bakomi kolambulango mungu ya pamba wana po bavivre sikoyo papa Simon Kimbangu abandaki koyela bango na nzoto boye te parce que papa Simon Kimbangu azalaki libre na esprit likambo wana na kolobelwa yango prochainement tabo tokosa comparaison na papa Simon Kimbangu na kolo Yesu papa Simon Kimbangu azalaki libre na esprit aoki koya kobimela biso
mais bakangaki ye na nzoto pendant 30 ans. Mais Kolo Yesu azalaki libre na bonzoto, mais spirituellement azalaki bakangaki ye. On a Kolo Yesu. Parce que Kolo Yesu a travaillé spirituellement pendant 3 ans. Mais Papa Simon Kimbangu spirituellement a travaillé, mais bakangi nzoto na ye. Et tant que na Papa Simon Kimbangu na bato bazana ba mboka pembeni pour balongoni awa ti kisangani ti Bukavu bazui très ti bakomi bazui bato ti bazui nini très lisusu ti Lubumbashi na sa komi na prison wana. Bon alors tant que Papa Simon Kimbangu okende kobimela bango alobi akuta bango basa kolela tout ça passe soki eleki bana 3 ans na mwana mosu ya 7 ans. Alors ndako na bango ebukani soki mbula ebeti alors mai ezotanga omona bake bafandi na nzoto ya mama na bango akouvri bango mama aza koaccepte mai nyonso mais moto akoki kotongela bango ndako te. Ozomona yango mona babiloko mosusu bato bazoyeba kimbangiste na ndenge moko ya likolo bayebi vraiment souffrance ezalaki na likambo wana te. Bato baye kozwa yango ntango ekomi na miel ozomona mais ntango ezalaki vraiment na pasi bakongo nyonso bakimaki. Alors ntango akoya wana abimi alors mwana ya Simon Kimbangu mosusu akoyamba ye tout ça. Mais soki Diangenda alingi koyamba ye aosimbaka pepe sikoyo Diangenda alelaka tout le temps. Mama na azoloba mais ya simbata mwana na yo kotala mwana ya zaleki abite mosala na ezali ngai na ye tokoki kosimba na te po tozali mutu moko. Wana mwana sa komi na âge ya 3 ans, 4 ans, 5 ans, donc na ba âge wana. Ti aye kolongwe pa na mama na ye ba belge batali balubia mwana oyo aza mwa mutu makasi. Diangenda za mutu makasi. Il faut kolongola ye po tozomona on dirait ya a continuer likambo ya tata na ye. Na 15 ans nde balongoli ye abandi école première année. 15 ans. Primaire na 15 ans. Quel retard. Nde bazuye bakei na ye même place na boma. Nde aje kotanga kuna. Deuxième fils ya Simon Kimbangu nde atikalaki na mama na ye. Ozomona na place wana oko comprendre que bazalaki mutu moko. Tango mama na ye alingi kokufa, po mama na ye mwilo akufaka na maladi te. Abengisi ye Diangenda yaka. Wana Papa Simon Kimbangu asa kufi na nini na Lubumbashi abi yaka. Donc mosala etikali ebana yo. Yo mwana suka moto otambusa lingomba, yo moto kotonga lingomba oyo. Na mwana gangi alobi non te. Ngai te. Wana na 1959. Avant l'indépendance. Nde sikoyo gangi te akobinga bandiko na ye. Bandiko ne albi biso tozali kamote mama moto apesi yo eloko wana. Ozo comprendre. Alors ndenge papa Diangenda azalaki on dirait c'est lui. C'est lui le père. Lui seul. Pour bakimbangiste ba ye bakamakambo te. Lui seul azalaki représentant. C'est-à-dire que le papa Simon Kimbangu ye moko alati nzoto wana yango alobaki abotama na 1918 et abotami na 1918 moto apesi ye kombo parce que eloko mosusu na ningi na préciser wana boyokaka Kolo Yesu Yesu bwena bwe bato nde bapesa Kolo Yesu kombo wana ozomona ezali te ke kombo oyo ye moko amipesi mais Papa Simon Kimbangu
tango abotami pour la deuxième fois ye moko amipesi kombo na commencé ka kombo balobi ba kombo na bango nezaka na ba meaning moko boye, c'est-à-dire le vrai likambo moko boye. Papa Diangenda ni kolakisa nini Diangenda en tout cas ezali nini explication nango ezali ezaki Congo. Diangenda donc eza na signification nango mais na kolukana zwango pa na Congo dialonga eza na signification nango. Alors qui se loquait les ana na signification ye moko Papa Diangenda aloba ngo kutu. Alors ba kombo wana nyonso eza na 10 lettres. Kombo ya bana wana nyonso moko eza na 10 lettres. Esali 30 ans ya prison ya Papa Simon Kimbangu. Bana ezali tolo ba onde coïncidence to eza kaka mini nzambe kaka lisolo loba mituna ezali ebele. Papa Simon Kimbangu alati nzoto akomi Diangenda soki yo ndimi tozotala biso luka biso Zaire TV ko yamba yo poto na moto na Papa Jean-Marie ondima kindoki ngai normalement na ndima kango te pona nini te na ndima kango te parce que kindoki ezali eloko moko faible. Ezalaka eutaka partie ya jalousie à partie ya nini motema mabe, c'est-à-dire na envie yo et puis na lingi na salon mabe ou bien te to sona ki na yo kanda wana donc eloko wana yango moni force na biso pouvoir na biso ya bokoko to utiliser ngo na eloko wana yango ekomi mabe. Pour biso tozali na force ya beaucoup pouvoir ya Nzambe mais to komi ko utiliser ngo na mabe pona nini soki ozana pouvoir ya Nzambe soki Nzambe apesi au pouvoir oki ko utiliser ngo na deux sortes mabe na mala mais biso to exploiter mingi ya mabe yango moni bato wana baza bandoki sikoyo ngai na croyaka nango comme tel teke donc ezali on dirait moi service moko boye tout ça et tout ça non ezali kaka motema mabe siko motema mabe soki nga na sala comme mabe te ata yo yininga ndenge nini ekozwa ngai te ozo comprendre ekozwa moto yo soki ngai na sala ka yo mabe ou bien na ngaka eloko moko boye pa na yo alors yo pe siko yo zwelinga motema mabe ozongi selinga ekozwa nga ou bien te na botami pa na yo parce que yo zali tata po yo za Nzambe nanga vous comprenez ne tozongi na place oyo to benga ba Nzambe tata zali Nzambe na yo parce que ye moto akitisa yo na mokili. Alors ce que moni okeka na église bo pekisa yo femme tata na papa na yo te mo na bwe zalaka un peu na moi réserve donc tata na yo akoki koyoka kanda tango susu yo tindelaka biloko te ozotinda biloko epa mwasi na yo alobi liloba mabe a utiliser liloba mabe tandis que soki liloba na alobaki yango ya kitoko ndele yo ozwi na chance donc yango eloko babengi kindoki. Ok mpona nga kotuna question wana totaki na émission ndekaki lobi tomoni division na kati ya Kimbangu Est yango na to babi kindoki ekoti na kati wana ekomi ko diviser bana na kati eloko nini zo créer posa ya mbongo matériel to kolela ba bâtiment ya église eloko nini zo créer division na kati ya bana ko tote ba koko ya Simon Kimbangu. Vraiment division wana euti musika et puis division wana eza problème politique ça na boyebi so vérité. Alors ba politicien bazalaka na ba je moko boye soki balingi okabola nga na yo diviser pour mieux régner ba chimbongo na kati ozomona et division wana euti musika na musika eyeti bazwi bato ba africain po ba bebisa eloko wana ba africain wana ba ye ba koti na Congo
pour puissance oyo ezali na kati na biso ba congolais ba mona ngo partout tant to voyage omoni ndenge yo ozali awa okoleka bo muto otala congolais yeyo abungote osomona alors puissance wana ba ye ko remarquer faut ba luka source nango ba ye ko découvrir ngo na nkamba yango moni batindi batu ba infiltrer biso tango ba infiltrer biso ba keiti na nkamba ngana ko kikoyi na yebi ba détail nyos alors tango ba ke na nkamba ba découvrir conflit o ezali na kati la famille allez ba injecter mbongo na kati division comme biso to ko pesa bino mbongo utika la position wana ba kuna baza boye biso ba politicien bango ba ko soutenir inter bino bo soutenir biso tala mbongo yango pesi division wana epesi kindoki ndenge na expliquer motema mabesi ko osomona yango église kabwana yango moni toza ko vivre na souffrance oyo tozo vivre nango Afrique mobima même biso na Congo même na Kibangiste yango toza ko senga soutien na ba congolais na ba africain nyos oyo ezali mbela na ngana za ko pesa soki tolongoli likambo eza na Kibangiste te donc tokokende kaka même to changer ba président ndenge nyonso même to changer ba président ndenge nyonso donc eloko moko ça te parce que mboka wana Congo na richesse nyonso ezali donc ezali ekoki kozala kaka na mboka oyo nzambe afandaka eloko wana biso ba congolais toza ko comprendre nango te toza na richesse mais toza komona oyebi ngai na bana tamba na papa Diangenda tango na tamba ya papa Diangenda bisa biso likambo moko tokende na plateau de Bateke ba chef du village nyonso basangani ba ye balobi papa Diangenda ndenge nini biso tozo vivre boye mboka na biso eza na richesse mais biso awa tozala kata na diamante ya loko moko na se ya mabele na biso te kako kona ayebisa bango alobi papa Simo Kimbangu azui kaka eloko moko atie likolo parce que richesse ezali na se ya mabele na mboka oyo mokolo ekobima yo te kosepela nango bato mosusu bakoya kosepela nango owana ngai moko ezali te témoin ke moto ayebisaki ngai non ngai moko nazoyoka na matoi nanga. Merci papa Jean-Marie. Maintenant mosusu ezali division côté na kati to comme na biteni boni na kati ya Kibangiste po ba bike ba kisolokele ya bango bana Diangenda ba bisali ya bango ba eteni mosusu pe ya bango eza biteni boni ezali sikoyo kamba ezali kola to ba neti ndenge nini catholique ezalaki catholique romain orthodoxe ezali bango no so dépendre na kamba to batikali na biteni na bango. C'est-à-dire, eloko ngana oyebisa peuple congolais yango yo vraiment boyokanga bien. Église Kibangiste tango ba papa wana misato bazalaki ezalaki moko. Oki kokende pa papa Diangenda oyebisi likambo. Ok pa na kisolokele akopesa même réponse ou Diangenda pesaki yo. Ok pa na dialungana akopesa même réponse Diangenda pesaki yo. Mais division yo lobi wana division wana ezande nini c'est-à-dire nombre ya bana ya ba papa misatu wana o batikali soki otangi nombre wana ndio koyeba sikoyo ke ba décision eza divisé na nombre wana ezali kudu teke bana kisolokele kaka bana Diangenda kutu bana na dialungana te c'est-à-dire mwana na mwana azali na Kibangiste na ye place ya azali azo sala mbongo ya ye azape ko bimisa ba loi ya ye et balingi yango eloko na lobaki lobi sokula ndaki ngai lobi nazalaki vraiment trop dire na bango balingi te soki moninga sali mabe a corriger non balingi correction te
moto na moto asala ndenge ye alingi, c'est-à-dire tokoti na zamba poto koti. Donc eloko wana nde eza kokoze biso na Congo ba problème soki ba congolais to lité na eloko wana te donc tokoza na pasi ya osakana te. Donc pour le moment espace ezali to sauver Kimbangiste bana wana basangana bazonga bana ya mutu moko po mosala ekende liboso. Natuna likambo moko elinga susu na moto mai ya kamba tomonaka moto moko boya kosimba mai ya kamba mystère nini ezalaka na kati kuna to mystique nini ezalaka na mai ya kamba. Sous question de ezali tomonaki dernièrement kachira na biso yebani mingi na mokili papa edingwe moto na ngenge alodi abongo bi motema aponika ka mai ya kamba akende osala délivrance na yekuma. Mystique nini to mystère nini ezana mai wana. Donc batu bakanisaka mystère ou bien mystique ezalaka kaka na ba église ou bien nzambe asala kaka miracle. Ozomona miracle eza musala nzambe lisute et batu ba osala satana ne batika nango. Omoni mai ya kamba na mabele ya kamba na wi biso mo boye batu ba comprendre lelo. Mai na mabele tango basangisi yango bosala nini osali poto ti na evite tango biso ozalaki ba poto wana soki osangisi yango kangi yango okoki odessine osali bien mabele nde tosakaka bomwana okoki osala ou bien poke osali bien motu osali bien eloko nini tonyima ndako moko skit ndako moko ya skit. C'est-à-dire que nzambe tango asalaki moto asalaki na mabele ya Congo. Donc Congo ezali le pays le plus ancien na mokili. Afrique ezali le continent le plus ancien na mokili. C'est-à-dire tango ba yebisi biso ke l'Afrique est le berceau de l'humanité. Tango ba yebisi biso ke ba os oyo ba retrouver les plus anciens os ya mokili ba retrouver yango na Afrique et précisément na est ya Congo. Tant ba yebisi biso ke première calculatrice ya monde ba retrouver yango na Congo. Première calculatrice ba États-Unis bazali ba mboka ebele ezali ba Australie ba nini mais ba retrouver calculatrice kuna te. Est-ce que biso moto komi ko zwa na valeur nini tomi yebi na nte justement c'est-à-dire mabele wana ezali on dirait que nzoto na yo eza na panne okoki kozwa kaka mabele même n'importe quel mabele na mboka Congo osali yango o prier et kopesa nini mais le fait que na croyance na biso. Donc, le fait que Nkambe ezali terre sainte, pour tokende kuna totambola kamakolo, moto aokanisa kaka kia kubika kaka na Nkamba. Yango moni topesa ngo valeur wana. Mais ezali na eloko moko ya miracle te ke soki ndenge nini soki non. Avec croyance, pour soki okomi na Nkamba, okomi propre. Tango zana kisasa mobulu ba makambo ato suma biro ya kisasa oyesalo eloko te. Ozomona ngai ndenge nazali ya ça fait au moins plus de 10 ans, plus de 20 ans na komi na Nkamba te. Mais mabelo na zanango soki na yoki nzoto nange eza bien te spirituellement na zwa kango na tina n'importe quel mal na meli. Parce que nzoto na biso esalemi na mabele na mai. Oui. Ozomona, c'est-à-dire réparation na yo ekosalema na biloko. Eza kaka kamba te même na mboka ya mama na nga. Mai moko ezali kuna eza très puissant. Batu bakendenge soki moto abeli ba oza solution te bakei batie na mai wana basokoli. C'est-à-dire ndenge na oyebiso mai ezali force moko makasi na mabele. Yango moni batu balinga koteka mabele te.
donc mabele ezali place oyo yo outi et puis place kozongisa nzoto omoni ntango tozobouge boye tozobouge po eloko moko eza na kati moto ezosala harmonie oyo ntango nazoloba nazobouge nazosala nini eloko moko eza na kati mais eloko yango nini molimo spiritualité eza na kati c'est-à-dire nzambe nde aza na kati mais mokolo nzambe wana kolobaki nalongwe omwa mopepo tobimisa eza yango nde nzambe mokolo akolongwa pa otikali bwa po basa po oloba même il faut afungola monoko osala loboko il faut babuka loboko po otikali nzoto mabele ya pamba donc eloko wana nde bato bayebaka te force nyonso eloko nyonso oyo nyonso tomona awa esalemi na mabele tout esalemi na mabele et ekozonga mpe na mabele kaka soki otie vraiment espoir otie vraiment spiritualité na profondeur ya makambo ya mabele donc okomona ke ozala na puissance moko koleka bandeko batali Zahir TV Saint Figaro naza mo Christo te naza mo santo te likambo na moto te maboko pembe en tout cas merci na balande na biso topesi bino merci po botali mingi émission oyo za ya liboso mituna ezali ebele komela biso benga biso yo pasteur yo croyant yo ndoki yaka na émission na biso tozana besoin na yo to solola to pesa yo espace na tableau na biso awa en tout cas merci na balandi to kote na épisode oyozoya merci bandeko nanga wana nde tomonani na mikolo ina yana ndamo